Mbote na balandinyo surtout émission kombola bopeto. Mama kombola bopeto apesi bino bambote bele bisika bino nyonso tout bozwami. Ya solo vraiment na uti église, na uti kokumisa nzambe loko na libota na ngai. Na yango nazali vraiment ko encourager ndeko moko avandaka na ndaku oyo akendaka lisusu ndako na nzambe te à cause peut-être ya likamusongolo pakala. Vraiment ndeko na ngai na ye koyebisa yo zwa makasi. Zwa makasi, zwa ba courage ebele pona kotelema kokende na ndako na nzambe kosambela longo na baninga. Posa na nzambe ezake tokutana na lisanga to bondela to sangisa vraiment bakoni po moto epela malamu mingi penza. Lelo biso bato uti église vraiment na bolingo na nzambe pe na mawa na nzambe. Nzamba pesaki biso message moko lobeli biso mokola lelo to partager. Pasteur Serge Mambo ateyaki biso lelo vraiment atei biso penza mateya moko ya kitoko couverture ya papa donc oyo mwana koki kozwepa ya papa na ye. En tout cas ezalaki mateya moko ya kitoko mingi penza talisi biso ke esengeli papa azana na relation moko ya malamu po azana sela protection na nzambe. C'est alors que protection azozwepa na nzambe nde koyeba pe na kocouvrir bana na ye. Donc ezalaki vraiment mateya moko kitoko mingi oyo penza nzambe aselaki na kolobela biso lelo. Et puis aparlaki biso lisusu ndenge nini mwana esengeli aza na relation malamu na moboti na ye. Mwana esengeli ayeba kotosaka papa na ye pe ayeba na kotosaka mama na ye. Parce que na sima ya botosi epai na baboti ezali kokumbela biso ba bénédiction. Ezali koapportele biso ba bénédiction tangu tozotosa baboti na biso. Apesi biso exemple ya Saul, alobi ke Saul tangu papa na ye abungisaki Anes, abengaki Saul alobi ke Saul alobi na ye ke Saul kene koluka nyama Anes oyo ebaki na kobunga. Tomoni ke nani Saul atosaki maloba papa na ye akenaki koluka Anes oyo ebunga. Etangu ya kenaki koluka Anes wana esili papa na nga esili. Tanga akenaki koluka Anes wana tomoni ke ebendelaki mapambole memaki na destiné na ye. Parce que tango esika kenaki koluka Anes nesika kenaki pe kokutana na mosali na nzambe. Mosali na nzambe asakolaki mpo na ye na tina ete ye akoma roi na kati na nini na akoma roi. Donc eza à partir ya botosi oyo azalaki nango epai na papa nde tomoni ke ememaki vers destiné na ye. Apesi biso par exemple ya mosusu ya David alobi David lokola tosaki papa na ye ntango papa nde alobaki ke kende kotikela bandeko na yo biloko ya kolia esika oyo bakendaki mpona kobunda na komba oyo ezalaki Goliath azalaki oyo komba ezalaki babunda na Goliath. Tomoni ke ntango David atosaki maloba wana ntango David atosaki mbongo ya papa na ye ememaki na kati ya destiné na ye. La raison pour laquelle eza très important mwana ayeba kotosa papa na ye, mwana ayeba na kotosa moboti na ye, parce que ntango ozotosa moboti na yo ezali kobendela yo mapamboli mpe ezali komema yo na destiné na yo. Eza na bapasi mosusu bato bazosubir na vie, eza conséquence ya koboya koyoka baboti, eza conséquence ya koboya kotosa baboti yango ezomemela bamalere ebele ezomemela biso bapasi ebele. Le pasteur alobaki na biso esengeli biso bana mwana nyonso to abongisa relation na ye na papa na ye na mama na ye na moboti na ye. Parce que soko obongisi nde c'est alors que okoyeba na kovivre pe lipamboli na nzambe. Atalisa biso pe lisusu bato baza na baproblème na baboti alobi ke esengeli bana bakende kosingilie epai na baboti na bango kowelela kaka kokende epai na nzambe te mpona kosenga nzambe pardon. Mais banda nanu kosenga pardon na motu oyo oblesaki na moboti na yo oyo oblesaki banda nanu kosenga nde ye pardon. Senga nanu ye pardon soko obongisi na ye c'est alors que okoya kobongisa na nzambe. Donc vraiment en tout cas mateya lelo ezalaki kitoko mingi. Apesi l'exemple ebele bana mosusu bayiba mbongo bateka lopango ya papa bakima awa na poto. Alors obongisa relation wana te omonaka makambo wana eleka or eza malamu te esengeli obongisa relation wana izonge epai na baboti na yo okende kosenga bolimbisi mpe zwa eloko oyo oyibaki mbongo wana songisela baboti na yo. Donc ezalaki vraiment message moko kitoko vraiment ya koreconcilie bana na baboti ke bana esengeli batosa tongo mpe na kati na maloba na nzambe bibelobi na biso mwana oyo azali kotosa baboti na ye akowumela na mokili nzambe akoyeba na koprolonge
marché mikolone na se na moi oyo. En tout cas message ezalaki vraiment kitoko mingi bandeko nanga nde na sepeli na partager yango na bino. En tout cas ndeko nyonso to pesi ko zala soko na problème na maboti na yo ezali moment vraiment ba réparation esalema to luka kimia to vivre vraiment na kimia pona to ko kozwa pe mapamboli ya baboti na biso parce que bénédiction baboti na biso c'est très important. Obéissance na biso vis-à-vis na baboti na biso ndeko mema biso na destinée na solo lenge memaki Saoul na destinée na ye et memaki David pe na kat na destinée na ye. Vraiment na lingi bino mingi bandeko kombola bopeto vraiment na lingaka bino makasi la raison pour laquelle na lingaka ko partager na bino na lingaka ko kabola na bino oyo nzamba azo mettre na kat na nganga la zwi message wana lelo yango na sepeli pe na kabola ngo vraiment na bino en tout cas bisika bino nyonso tu bozali na sengi nzamba pambo